Toa bien éduqué. Naye kaka mingimingi mpo na répondre mwana mwasi oyo soit disant Manuela Leticia. Naye mpo na répondre ye. Alobi trop, afingi trop. Botala maboko na nga bien quoi. Na muta Caroline te, na muta Choko te. Nga nayeba mwana mwasi wana Leticia te. Nayeba ye te, ndeka bamonaka mwasi moko kaka na Facebook. Namona ye, natindela ye demande, tokoma kosolola. Amonanga pe na ba Facebook nde ezalaka maître gauche droite. Mobali moko ya pembe ya montando ya pisa muta bandundu ya 1m86. Tokoma kosolola ndenge ezalaka kaka. Alongwa na mboka na ye pe na Hollande, baya kotala nga na Dani Bokombe. Première fois na ye amona nga, ye mo déjà kraka. Eh maître, komona na Facebook eza différent na komona na misu. Oza bien, oza kitoko. Aya na ndaku na nga, na yamba ye. Ndeka ba mesana kofinga, ndeka ba mesana kokosa. Ke non, soit disant afutelaka chambre, mais ba yana sœur na ye Dani Bokombe, ah na kokumisa, ya na nga Dani, ya na nga Dani. Mais lelo yango ya kumisaka ya na nga Dani, ka ye mutako finga su yango Dani. Pona mona pona la sekeno mokili zaka mystique. Mokili zaka pasi, mokili zaka matro. Yango ya kumisaka yango Dani, ba na ndaku na nga, ba mbale. Ba mona ndaku na ngai, ba vanda na yamba bango. Eleka etake mobali moko responsable nde ezalaka moto ya otala yo fo yamba bango oyo eza ya kokabola tokabola bakenda na bango relation ezo continuer to vivre ne to vivraka. En tout cas naleki na direct oyo mpo na finga te, mpo na finga mama mutu te, mpo na finga mutu te, naleki na direct mpo na kebisa Leti. Mpo na kebisa Leti mpo atala nga bien. Leti atala nga bien, monde entier etala nga bien, soit disant comparer nga na mobali na ye. Da comparer nga na mobali, a comparer na mobali na ye moko asotaka sotaka na ba Paris wana kolata sapato a sauter sauter lokola Tintin, a sauter sauter lokola Kinseko a sauter, nga za niveau mobali na ye te. Atala nga vraiment maître gauche droite biti mobali ya pembe 1m86 atala nga bien na niveau mobali na ye te. Na na métier na maboko plus de 23 ans musala menuiserie. Na ba Facebook monde entier ba monaka na ba Facebook nde nasalaka musala menuiserie, nde nao décorer ba ndaka bato, nde nao changer ba ndaka bato, nao komisa ba VIP. Donc mobali na ye ana métier moko te na mutu na ye. Mobali na ye ana niveau moko te na nga. Donc pona kolakisa ye na Congo, ngai nazalaki na société ezalaki no plus de 12 travailleurs ba na basala pa na nga. Na futa ba ba mbongo. Ozo comprendre nga? Na futa ba mbongo. Donc lelo oyo soki ba mais Marco alobi ke no bazongisa ba Congolais na Kisasa, mobali na ye wana aozala crochard, mais nga na Congo na kozonga na kosala entreprise. Pour nazalaki na société na nga na Kisasa, na na kofuta ba travailleurs. Donc na niveau mobali na ye te. Na niveau mobali na ye te wana première étape. Na mingi na expliquer ye. Donc nde naza boye nga gauche, naza na te mpo na luka soin disant ba ex ya mobali, ba ex ya mobali na ye mpo nga na bima na bango, nayebi bango te, nayebi mpe mobali na ye te, namona ye jamais na vie. Donc nga aza na ntango luka ba ex na ye te, ya mobali na ye wana luka bango, nayebi bango te. Nayebi bango te. Donc mobali na ye na mboka oyo, ndenge aza mobali, atuna mobali na ye. Atuna mobali na ye soki banda ya poto esi asimba ata 5000 euros na maboko boye du coup asimba yango te. Ata 3000 ya pamba oyo asimba yango te. Ozo comprendre? Donc ya mpona kosala mobali na ye ke non, na na niveau mobali na ye te. Donc accompagne nga na mobali na ye te. Première chose. Donc Leti yokanga bien. Leti omoni nga na leki na direct oyokanga bien. Lokola yo fingi maître Jérémie Penda. Na nga nasala direct na maître Jérémie Penda. Po to s'engager na yo, to s'en charger na yo. Le yoko lo fingi biso ba maître. Donc yango po to lakisa yo ke non, omoni Paris oyo. Tozana ba master ba maître, biso toza ba maître. Donc yo ko lo finga biso. Vous comprenez? To kolakisa yo ke na Paris oyo biso to yebani na ba maître, toza ba maître. Vous comprenez? To s'en charger na yo. Donc biso toza mibali na yo wana te ke non ofingaka ba mibali no ba mbumbulu, papa bana na yo wana ba mbumbulu oyo ofingaka bango, omesana kofinga bango, on batikaka yo. Donc nga gauche na kolakisa yo ke non lokola yo ofinga nga, nga nakipaka yo te. Na na tana yo te na calculaka yo te. Monde entier etala nga bien. Monde entier mizo mona nga bien. Ofingi trop mokili lobaka trop, ba yoka yo trop, mokili mona nga bien. Yoka nga na yebisa yo. Comprendre? Donc ndenge eza wana, Yo mwasi moko boye, comprendre, donc oza na niveau ya basi te. Omoni basi nyonso ya Paris awa, basi nyonso ya poto, yo moto ofingisa basi. Donc yo moto ofingisa basi na poto mobima awa, yo moto ofingisa basi. Comprendre? Donc mwasi moko ya soni, mwasi moko boye na internet mpo osalaka buzoba, oye na internet mpo ofingaka bato, ofingaka banzoto bamama bato, ofingaka basexe bamama bato. Comprendre? Yo nde moto ofingisa basi na poto awa. Donc mwasi okoloba na diva basi te, parce que koya na yo na Paris kaka bando yaki na Paris oyo Dani Bokombe azwi yo na mboka no Hollande, ayeni na Paris. A combien de mibali da balali yo? Combien de mibali oyo si balali yo bande otya makolo na Paris? A combien de mibali si balali yo? Combien mibali si balali yo? Donc oza mwasi moko boye ya soni. Donc ozokisa basi ya Bacongolais, ya Bacongolaise soni na mboka oyo. Combien de mibali si balali yo? Yo ozolongwa, yo tokende mbai, tokende epai, tozonga epai. Yo ngai nayebaki yo te, oyoka te soni te. Donc ozokota na autoroute, ozwi bana na yo 5, ozwi bana na yo 5, okoti bango na autoroute mbangu ruru mpo ya na ndako ya gauche, droite, oluka gauche. Ngai atikala koluka yo te, oyoka te soni te. Bongo tokota na autoroute na 5 bana na yo. So sikoyo mutuka lelo etuti yo, mutuka etuti yo sikoyo na bana 5 wana, okosuka wapi? Ngai aluka yo te, mama. Ozo comprendre? Oya na bana, ngai nalali pongi na ngai na ndako na ngai. Olongwe na ndako no na bana na yo, otambwisi otouti mobima, oye ti na lisa immeuble nango, ozosoni na 3 heures du matin. Na 3 heures du matin, mais madame, outi wapi? O te, na posa na mona na 3 heures du matin, mama na bana 5, hein? Yokela mwana noko, ozali na mawa ko, ozali na so na 3 mois, okokele mawa te, okokele mawa te. Na 3 mois, mwana 3 mois, otambwisa na bamituka, kende butu moi, butu moi, mpona kolanda kaka mobali, mpona kolanda kaka ndoto mobali. Ngai aluka yo te, yo moto naluka mboka no mpona aluka ngai, naluka yo te. Ozo comprendre? Naluka yo te. Donc nde oza wana, faut keba na yo, parce que ndenge ozali wana, ozosala balolendo moko, bozomona neti bato bakokumisa yo. Ngai nakokumisa yo te. Oyebi eke nde eza wana na plus de 50 photo na yo, plus de 50 photo na. Donc ngai naobanga yo te, naobanga yo te. Naokebisa, tokeba. Au moins soki ocontinue, ngambo na okimisa internet, ngambo na osambwisa nde nzoto no na internet. Soki osakana na ngai, soki osakana na ngai, ngambo na osambwisa yo. Ngai azaka mibali na bino te, bafingaka bamama bato, baofinga ngai. Naluka yo te, yo moto olukanga ti olongaka mboka na yo Hollande, okoti bana na yo 5 na mituka, na mutuka na yo wana, voiture na yo wana, mpo na koya koluka nga gauche. Ngai na koluka yo te, ngai na koluka yo te. Yo mwasi ndeni, oza mwasi moko ya lokuta, kaka ya lokuta. Yo olongwa na mboka na yo na ndako ya Dani Bokombe, ovandi na ndako ya Dani Bokombe. Dani Bokombe, boye otala, boye kotala nga na ndako na nga na mobala Dani. Bovandi, bolongwe wana, bomeli, nasomeli ba whisky, bomeli ba whisky, bozongi na ndako ya Dani Bokombe. Du coup tokomi vers ba 2 heures obe ba minuit, Dani Bokombe akoti na ndako na chambre na mobali na ye. Yo olati pyjama, olati pyjama déjà ba 1 heure, mais otiki bana na yo na Rosalie, na mwana na wana 3 mois, na bana na wana 4, ça fait 5. Otiki bango na chambre, olati robe, soki robe de nuit na bino ya basi bolataka wana. Okoti na ndako na 3 heures na mutuka na yo na 2 heures du matin, obandi koya na ndako na ngai. Okomi na autoroute, remorque etuta yo, remorque etuta yo, epanza yo mutuka. Ngai na yo na telefone toosolola, remorque etuta yo, oforce ti oye na ndako na ngai. Nakita, nakita na sa immeuble na ngai, namoni voiture na yo epanzani, pare-choc epanzana. Nazwi scotch, na bandi kocoller pare-choc na yo ya mutuka. Na ntongo nango ozongi epai na yo, osali direct, olobi bien ke non, oh non, mami Ngendi atin, mami Ngeni atindaki bato baya bapanza yo mutuka. Mais konte mami Ngeni na bato azalaki kuta makambo wana te. Mami Ngeni na bato ayebaki ata makambo wana te. Ti olongwaki na ndako ya Dani Bokombe mpona koya koluka maître gauche na ba 2 heures du matin, otiki bana na yo 5. Yo mama, otiki bana 5 na mbetu mpona koya koluka mobali butu butu wana na kati ya bule, na kati autoroute, remorque etuta ye, panza mutuka. Mais lobi nango, yo na Dani Bokombe bosali émission ke non, mami Ngei natindaki bato bapanza mutuka na yo. Mais mpo ani okosa boye? Mpo ani yo mwasi osala monoko mpo okosaka, okosaka kaka na vie, okosaka pourquoi, hein? Est-ce ozomibenga mpe nga vrai chéri, nga vrai chéri? Yo vrai chéri, biyoka mawa. Komo ye mobala olala, yo ozwi mwana na yo ya 3 mois, Rosalie na mwana 3 mois, ozwi, olalisi ye na mopanzi ya mbetu. Rosalie alali mopanzi, yo mwasi na mobali bazolala, yo mwana na ya 3 mois, mwana 3 mois alali pembeni wana, baolala yo, hein? Ese me yango nakamaka bana poto yango babelaka sanga te. Bana vraiment ya poto babelaka sanga te, bana poto babelaka sanga te. Mpo mwana na Rosalie na normalement aa mwana moko, Nzambe ka moto aobatela ye. Rosalie na ovivre na ngolo ya Nzambe. Rosalie na opima na ngola Nzambe parce que ba mobali azolala yo, yo maître lelo, yo maître gauche, yo ofinga maître gauche, yo mo ofinga maître gauche, yo ofinga maître gauche na nini oyo ozolonga banda olandi. Yoka soni ko mama, monde entier momo bayebi yo, yo koloba nini no maître gauche droite azali soki mpe eloko oyo obimisi, yo obimisi ya maître gauche. Bakari ya mado, batendresse, bamilo, bato ya bathéâtre oyo babwakaboka maître gauche droite. Yo wana kutu, yo kutu kotina ba internet te, wana komona kutu toyebi yo te. Mami Ngeni ayokeli yo mawa, afuli yo, obimi na internet eloko motya makelele sa mami Ngeni ese yo ngo oyeba na internet yo me nge eza na bathéâtre oyo babwakaboka koma maître gauche adi bitimi. Ngai nayebeni epai na yo te, nayebani epai na yo te. Leticia, nayebani epai na yo te, nayebani epai na yo te. Donc oza mwasi moko boye ya soni, mwasi moko boye ya libabe oyo eza keno papa na ye soki mpe azwi alali yo ala malédiction si malédiction. Nakoma koregretter, nakoma kokela vie na nga maka pourquoi nayebaka yo na vie na nga. Donc nalakeli ngai gauche droite bitimi, nalakeli mokolo oyo ngai nayebaka yo. Donc mokolo oyo ngai nayebaka yo na vie na ngai, nalakeli yango mabe. Donc ali mwasi moko boye ya libabe. Donc faut luka délivrance na vie na yo, faut luka délivrance na vie na yo. Mais ngai na promettre yo, yeba ngo na 2020 yo osisa yango te. Omoni yo leti 2020 yo osisa yango te, okoluka elonga banzambe. Yo osisa 2020 te, mokili ezokanga yo. Omoni yo 2020 osisa yango te, okoluka elonga banzambe. Yo otatola, yo kotémoigner, okoluka elonga banzambe, basala nzambe bakosambela mpo na yo kotémoigner. Do yo osalama mpona kofinga mibali. Yoka soni ko, ngai nayebi nzoto elo banya na suka motu na manzaka. Yo kofinga nga, yo moko ofinga nga na 50 photo na yo, petit, na 50 photo na yo. Mais na kolakisa soki oluka maître gauche droite. Omoni nga nali maître plus de 23 ans na Matete. Matete wana bayebi maître gauche droite bitimi. Na Matete bayebi maître gauche droite bitimi. Okei na bana Maroc, bayebi maître gauche droite bitimi. Donc ndenge oza ya na maître moko te oyo nga na Paris na kobanga, ata tona tolo lokola conteneur, na maître moko te na Paris awa kobangisa nga. Nali boxer plus de 23 ans na boxe, eya maître moko te na Paris awa kobangisa nga. Donc soki omoni kena oyebani na bamaître, mobali na yo ayebani na bamaître lokola yo ozofinga bamaître, ofingi maître Jérémie, ofinga maître gauche, nakolakisa yo ke non, nakosukisa yo. Mwasi asali te, yo ya mwasi yo. Talanga bien, talanga vraiment bien, zwanga vraiment bien. Mobala batatouage, mobala pembe, mobala elengi. Talanga vraiment bien, talanga vraiment bien, talanga vraiment bien. Naozela yo leka sikoyo. Oza na mabe, oza na mabele Nzambe asala na de mabele, oza na mabele Nzambe asala yo. Leka sikoyo ofinga ngai, leka sikoyo ofinga ngai. Omona sikoyo nakoya susu te, mais sikoyo nakoprouver yo. Okomona ma bakomona vraiment na internet, monde mobimba. Ah, boni boye ko, mwasi ezalaka osimba mwasi, ozoyoka mwa ngebungebu, ozoyoka mwa nzoto misuni, mais yo baosimba nzoto makasi lokola kwanga ntolula. Tuna Chantal Libola lelo okamwisaka te. Basi mosusu mwa yo ofingi Chantal Libola, ofingi Chantal Libola, ofingi Chantal Libola, mais lelo yo okomi ami ya Chantal Libola. Mais franchement, petit, nga nakoswanela yo, nga vraiment maître gauche droite, nakoswanela yo te, nakoswanela yo te. Zo comprendre, yo loki bokito, yo loki bokito sakadi, nga nakoswanela yo te. Zwanga vraiment bien, yo leki bachimene, bachimene wasamba. Ah, mais franchement, petit, nga nakoswanela yo te, nakoki koswanela yo te mpo oza mwasi moko boye ko. Soki balobi keno carolate, carolate, carolate na minute oyo, carolate vraiment keno balongoli yango, balongoli carolate, totala o ndenge okóma. Ozo comprendre, yo eleki banija l'appel, l'appel, yo eleki banija l'appel. Yo ofinga même petit wana, soki ozofinga bifingafinga, ngai nakoswanela yo te. Petit, ngai nakoswanela yo te. Ngai na bajaka mibali na yo te, bapapa bana na yo basalisako baje. Omoni nga mobali na yo wana so design oyo babenga soki libata rouge, mobali na yo libata rouge wana oyo adendaka na baparis wana ti bilamba osote sote. Mobali na yo libata rouge, ye bango afandaka na ville 900 Georges, afanda na ville 900 Georges côté na ngai. Donc nakolakisa yo ke mokolo nakokutana na bino, oye mokolo nakokutana na yo même na nzela, na promettre ngai nakobeta yo. Ngo ngai nakokutana na bino, ngai nakobeta yo lokola yo oluki nga, oluka nga navandaka kalme, natalaka bino na soki nanga bashaka mibali na yo wana te. Nakobeta yo, zoba mwasi. Ofinga nanu mobala abotisa yo bana oyo asokisa yo bana, ofinga ye bongo. Siko ngai eloko ezanga ofinga ngai, mais ndenge ofinga ngai, ndenge ofinga mpe so adiza mobali noza na ye wana te. Petit, nga na responsable, naza vraiment responsable. Ndenge oza wana, ofinga mobali moko boye oyo asombela bana na yo bajus bamela, ofinga mobali moko boye oyo asombela bana na yo bacarton de cuisse de poulet, bazele. Okenda na ndako na yo mpe ozokalinga, ozobaki non e chéri, ngai nalingaka mingi soso. Ça fait une semaine boliaka kaka soso. Mpe soso yango nini, maître gauche nasombaki yango, toliaka kaka soso. Olingaka soso, ngai nalilula soso. Oza na poto, me ozobaki no ngai nalula soso. Ah, bata kini sikoyo balobani yo mwana poto osutukela soso, nalula soso. Bongo soki moto akini aloba nini? Hein? Donc yo finga mbali moko boye oyo ba cuisse de poulet ozo na ndaku na yo ye mutu asombela yo ba jus ba semoule ba saka loso oyo ozo lamba chaque jour ba, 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 ba liquide vaisselle ba l'huile tout ngam na sombelaki yo tous les voyages oyo yaka natondisaka voiture na wana coffre na ba marchandise mpo okende yango kolia na ndako na bana no 5 me ofinga mbala yango oyokata soni te. Olalisi mwana na yo pembeni, baolala yo, e chérie e botisa ngai ko malédiction nabotisa yo na mwana 3 mois na ye. Apo olobaka ke non, eh, okoti likelemba mpo obengisa mwasi na Afrique, mwasi moko boye ya terre à terre, oyoka eswanisa mwasi moko boye na Angola, soit disant mwasi mwasi ya gauche. Nga aza na mwasi na Angola te. Nga na mwasi na Angola te. Oswanisa mwana mwasi ya bato connaissance kaka ami na Facebook, oswanisa ye mpo na nini? Oh non, okoti likelemba mpo obengisa mwana mwasi, obengisa mwasi na Afrique. Mama nga na bosser. Omoni nga na na bandeko na poto a ba français, mais nazali na kin na kontaka na bango te mpo na mama na courageux. Ozo na nga petit. Donc na bosser na bundaka pona kota makelemba. Donc na makelemba na nga na kotaka. Eh okoti likelemba po bengisa mwasi na Afrique. Makelemba na kotaka na touchaka ba 5000 euros, ba 4000 euros. Alors tuna mobali na ono za na poser question. Banda ya poto, ça simba ta 5000 yango otanga vraiment 1 2 3 4. Ça simba ngo. Tuna ye so asimba ngo. Obe ndenge ozozala na ye ovivre na ye wana. Tuna ye question papa banda na yeba yo. Ezo sala nga ta provision ba kukisa bana na ngai na kenda na olandi balia. Apeti boniko nga na opesa conseil nazo ko encadrer yo. Ofinga mobali ya Chantal Libola, nayebisa ke no ofinga mobali ya Chantal Libola te po ayebi makambo oyo te, okotia na makambo oyo te. Mais te ba mwasi moko be mutu epeta, faut toza tournevis tofungola yo, tolongola ba vis oyo egata na mutu na yo. Hein? Mais yo mwasi wana malédiction. Deux fois oluka oluka basala na Nzambe basambela po na yo. Mais eza ekamusanga, c'est étonnant. Ezo kamusanga yo. Oyo ba ke non, gauche to sonela yo. Ah petit talanga bien. Hein? Zo ma visage yango. Balobi make no téléphone faut na display ya bien. Siko talanga ma mettre gauche droite au fin que mo mine bima. Siko monde atie batala ma mettre gauche droite ngo yo. Mobala mpembe avimba ti na kati. Onolonga Hollande kuna ti na autoroute na 5 bana. Pona na mettre gauche droite. Zo comprendre? Ah petit boniko. Petit boni na mobala pembe ya mutandu en plus ya muta bandundu sous 50 50 na pesa bata bata bandundu lokumu bala 1m86 ya pembe. Na loka mobali mibali na ote. Da mobali na yo ndenge aza wana ntango aosala prière nde na butu avalala Nzambe na pesi yo merci po pesi ngai pema obateli ngai toute la journée. Zakari ba baba so na pesi yo pe merci po soki yo te minga na ya poto te. Donc mobali no fasalaka prière ya bongo. Mobali na yo wana obeta tolo fasalaka prière ya bongo ke Nzambe merci pe Zakari ba baba so merci po soki yo te minga na ya poto te. En plus aye poto akimi ba mama Chateau Rouge mutu babombaki ye ti lelo aza na poto. Mais nga maître gauche droite mama na guerrier na ya poto na mbonga famille te, na mbonga mwasi te, na mbonga mutu te, na ya poto na ndenge na nga ya kokata kata ti na koma poto. Na dependa na mwasi te. Omoni nga na dependa na mwasi te. Na diembela na sima mbonga mwasi te petit. Mama na courage monde na tie ba mona maître gauche te ndenge osala misala na menuiserie. Alo peke no maître menuisier mais yo plus de 23 ans na boxe. Plus de 23 ans na boxe. Doso mwasa temeko bimisa mwa mobali na yo tokutana nga na ye na komelise minu lokola Novalgine. Lelo tobengaka Doliprane awa lokola Doliprane na makofi petit. Na komelisa mobali no minu na makofi lokola Doliprane petit. Zo comprendre? Donc petit na masa na yo te. Na masa na yo te keba petit po na mokolo okutana na bino na mobali na yo na kobeta bino makofi petit. Imbécile ya mwasi, idiote. Okanga, donc moni ozana, petit nga na kolakisa yo. Yoka yo finga ngo osakana. Na lakisa petit obi, omoni nga banda kiniko ba masa na nga bayebi. Mutu nyonso ezala mobali, ezala soda, ezala nani, afinga libola mama na nga. Okobeta nga mokolo wana. Petit ofinga mama na nga oyebi. Ofinga mama na nga Georgine petit na lalela ko nzala. Petit okoboyanga. Yo mande ozawa yo okoboyanga. Talanga vraiment bien. Petit talanga vraiment bien mobala pembe ba tatouage. Talanga vraiment bien petit. Ozomona nga? Talanga vraiment bien. Zo comprendre? Talanga vraiment bien petit. Talanga bien. Zo comprendre? Talanga vraiment bien. Yo okoboyanga. Keno yo okoboyo. Yo finga mama na ngai, yo fingi mama na ta mwasi, mwasi moko bozana mwasi moko bafandi kaka, akeswanisa mwasi moko boye Angola. Du coup, abandi komenacer, hey yo, yo gauche yo, boye boye, Manuela e, yelanga poudre, Manuela e, yelanga crayon, yelanga kabelo, na kosala gauche droite direct, na kofinga ye, osali gauche droite direct. Dani bokoma ko mobenga oyo direct kati. Du coup, yo gauche droite yo, ya mama na yo, petit. Bimisa mama na yo. Bimisa mama na batelemisa na Georgie Lumbemba, batelemisa mama na nga Georgie Lumbemba, batia na mama na yo mokili confirmé, mokili tala petit. Bino finga na soni petit. Hein? Bofinga bato na soni. Nga na famille na nga eh, petit keba na yo. Omoni nga na famille na nga, nabotama na Matete, nakoli na Matete, ne grandi ya Matete. Dans lopango na biso na quartier na biso Mutoto, yali lopango oyo eleki monene koleka ba lopango nyonso ya quartier Mutoto. Totala na mira couvert ya ba maser. Donc oyo nyonso abengaki mwana Matete, soki na expliquer epa na biso ayebi yango. Na Mutoto 5 de biso totala na mira couvert ya maser, petit lopango na wapi? Lopango na bino ezalaka wapi? Na Matete yango soit dit tokaka o oh, nga mwana Matete ovandaka wapi? Botekaka nini? Parce que misu botekaka yo makala, est-ce botekaka manioko ya kotokisa na wenza Matete petit. Bwana famille ni? Yo oza na famille ni? Ta petit moko boye afinga ye mètre gauche doti mine ebima. Sikoyo mokili botala mètre gauche donc mine ebima place nini? O mètre gauche doti yango akokanga munoko te. Sikoyo botala ma mètre gauche doti yango ye sikoyo en personne. Nga moko sikoyo ye en personne petit. Mobala pembe. Yo mwasi moko boye nzoto makasi lokola kwanga ntolula. Donc baosimbo mo boye ondie kwanga ntolula, mwasi moko boye nzoto eninganaka te nzoto makasi. Ah petit ofingaka na soni. Bato bayebi te bafingaka na soni petit. Ba biloko mosusu ya biloko ya koloba te. Soki nano ofinga ba biloko mosusu ezalaka kaka mokili emona ngai nde mobali moko impoli soki nde nakebisa yo. Okanga nakebisa yo petit faux petit faux chéri. Wana malédiction mosa libabe. Mosa libabe yo. Hein? Mosa mwa libabe. Yo koyena ba ninja l'appel te. Hein? Yo bazo mabisa na Chimène Wasamba vraiment donc petit sœur propre mabimisa Chimène batala mage ba comparer na yo. Moi si mo be ma trop petit. Mais moi si mo ba petit moko be voyino ka rofinga mettre gauche du victime. Petit natali yo trop. Omoni ndenge na ozela yo soka moi sa tembe nzamba solo na de ma belle petit. Leka so finga nga be leka so tanga kombo na ngai petit omona mwana ko publier ba photo na Facebook petit. Na kolakisa yo make mu fo tala loka pota internet internet ko na ba loba buzoba. Hein? Ela basi mususu motanga alongoli bilamba otali mami décoration décoration ya nzoto ya mwasi ko epesi yo elengo osepeli. Hein? Otali mwasi alongoli bilamba otali décoration nzoto ya nzoto ya mwasi epesi yo elengo osepeli. Mais yo faux chéri moko boye, hein? Nzoto mipiku mupiku, nzoto makasi, libumu lokola tono tono oyo ya ya kisiso ya kisiso tono tonisa mama biso mai ekatani. Hein? Ah petit boni boye ko. Yo oye na ndako na ngai yo, yo Letisa Manuela kitoko yo. Yo oye na ndako na ngai. Eh maître gauche droite, eh ata na singlet pambo bongaka kitoko boye, olula nga meme na singlet pamba na lati. Petit tala nga bien te, mobala pembe. Mobali vraiment ya pembe avimba na kati. Donc yo ozolonga mboka na Hollande, okoti na mutuka na rouge wana, bana 5, ouh, 3 heures du matin, pi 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 na sa immeuble na ngai, na fongola fenêtre ya cuisine moye, bonjour et bon bonjour. Oh chérie, eza ngai te, okoza na ba système na ko ya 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 ko envoûter bato. Chérie, eza ngai te. Mais na 3 heures du matin, bato balali yo ozoluka bato ma 3 heures du matin. Oh non, nayoki kaka posa na yo, yango nayaki. Mais non mama na 3 heures te. Tozalaka na poto. Ntango oza na ndaka mutu, il faut kobenga. Mais yo olonga ndako na Hollande, yo ofinga mete gauche. Mete gauche oyo okumisi na internet. Eh, Chantal Ibola, yo fingi mete gauche, olobi ko sasi mete gauche, omoni ba sasi yo, mete gauche asakanaka te, ata okweyisi liputa, aye kosala mosala, bulo nde mbongo nde. Eh, tala bana mosusu okomi ozoyemba mete gauche droite na nzembo lokola mete gauche droite lokola l'hymne national ya Congo, mete gauche droite bitime mobala pembe ya 1 mètre 80. Kaka lelo yo ofinga mete yango, oza zoba, oza vraiment idiote yo. Donc ozofinga mobali moko boye oyo oyembela oyo okumisa yo okumisanga koleka kutu soki fiston na yo wana mobali papa, papa bana na yo wana mibale wana yo okumisanga koleka kutu mobali oza na ye wana oyo abenga soki libata rouge wana asotasota na Paris wana hein? Lelo yo ofinga nga petit, yo ofinga nga bana nini? Tala nga vraiment bien, tala nga vraiment bien, yo ofinga nga na nini? Toza zwa nga vraiment bien, tala nga vraiment bien, zwa nga bien, ofinga nga, ofinga nga na nini? Zwa nga vraiment bien, zwa nga vraiment bien, ofinga nga na nini? Na sengla pambo ye na ndako na ngai, nazwi sengle, napesi yo sengle, eza keno okoki kolata nango sengle, okolata nango sengle, osala nango misala, bapesi yo sengle. Mais lobi nango ntango bokokende sengle ya pamba na pe sengle, omemi sengle okei nango na ndako nono Hollande. Namoni na video, obengi ngai na video, namoni sengle na ngai na nzoto na yo. Oh, nasepeli na sengle yango ndenge nasepeli na sengle yango ndenge ebongaki ebongisaki yo te. En tout cas sengle yango esepelisaki ngai, yango nazwi yango. Bongo yo kozwa sengle ya mobali, okoyebisa mobali te, eza kimuyibi. Na livre ya Nzambe akomaki yo moyibi parce que ozwaki sengle na nga, osengaki ngai te, ozwi yango na ndenge okende na ndako na yo. Okomi olata. Eh, nasepela mpe na sengle yango. Na mwasi moyiba na sengle. Hein? Sikoyo yebisa ngai nanu. Mais na ceinture kutu na pesa ceinture ya moshino. Ceinture ya moshino nga na pesa okoma kodondo nango. Na ceinture ya moshino yango opesa ngo mobali na soit disant ya saper. Azo sauter sauter na sauter na ceinture ya ya maître gauche droite ya moshino. Hein? Abengi abengi saper. Oncle tika na pesela na mwa mwasi oncle. Parce que chaque ba basi mususu ba osaka na bato. Ceinture kuta moshino na ozui ceinture ya moshino okomi kodondo yango ti okomi kopesa mobali na saper azo sauter sauter nango. Hein? Tuna na tuna nanu banda yo linga mobali wana et ça ça ba courses apamba na ba Lidl na ba Carrefour asalelo ba courses pe ozongi nango na Hollande esi basalela yango zoba mwasi moko boye hein nyakosi ma nyakosi nyakosi esala ni mayebo hein yo te na nzoto kitoko yo yo mona nzoto kitoko hein hein maître Jérémie omoni petit wana afinga maître Jérémie na soni yo mofinga maître Jérémie na soni maître Jérémie bogara mobali otema maître Jérémie ye moko si oluli mobali nga moko kutu maître nalulaka moninga na nga maître Jérémie hein maître Jérémie otaki no bogara mobali yo ofinga maître Jérémie okoboyi maître Jérémie na na libata gauche na yo wana yo okoboyi maître Jérémie na libata gauche na yo yo ofinga yo okoboyi maître Jérémie na libata rouge na yo soit disant soki toke epai toke epai yo ofinga Josiane yo ofinga Josiane mondele se balongoli carolate na mboka oyo balongoli baproduit nyonso wana botonisaka batona mpona kopakola mais Josiane oyinda te Josiane mondele oyinda te aoza kaka Josiane mais yo so balongoli balongoli bacarolate oza ndeni yo mpe benga bifo chéri mwasi mobimba nayebisi yo donc oncle mwasi mobimba sefiki non aotambola ko lokola soldat oh, mais aza na ndako mais façon aotambola on dirait militaire moko boye mwasi monzoto makasi pita basi mosusu oncle atelema na ngai nayebisi yo petit momi oyo zozie soki manuela kitoko oyo atelema na ngai natelemi na liboso ya immeuble na ngai atelemi liboso pembeni na ngai aosukela ngai na motu ya libele donc mwana na makolo na ye ntina suki na ye aosukela ngai na motu ya libele donc mwasi moko oza na ba 1 mètre 50 1 mètre 45 aotyela monoko na ngai tabasi mosusu ba faux chéri oyo ngai naolinga bacopine ya eh, ya mobali na ye soki ba ex ya mobali na ye ngai nakolinga ba ex vraimen ya, ya, ya mobali na ye wana soit eza mobali moko boye ese mobali na ye wana sata simba ata 3000 euro na maboko boye mobali na ye wana ndenge aza ata na métier nini ndenge aza wana ava kompara omoni yo leti ava okobanda kokompare ngai na mobali na yo fo tuna na mobali na yo ya papa ye na kisasa onosala mosala nini papa ye oyebi métier nini na mutu na yo mpo ngai na menuisier plus de 23 ans na expérience na menuisier ya 23 ans misala na ngai emonaka na bafacebook monde entier bamona mosala na nga na banango bana congo gouverneur théophile mbemba gouverneur théophile mbemba ngai nanosaleli misala na ndako na ye nana niveau mobali na yo te nana niveau mobali na yo te nana niveau mobali na yo te talanga bien mete gauche to talanga bien idiote yo na petit keba omoni na boye petit nakanaki yo omoni olobaka trop finga trop me nabaki lelo ngai nakosan charge na yo oyoki nga mokili ebengi monde atie babengi ba hollande parci par là ba londres parci par là monde ti bato nyonso bapekisi ngai me nabaki nakoyoka mote lelo fo ngai nasan charge na yo omoni eza na soki amwasi atembeko leka lisusu otanga nkombo na ngai eza sikoyo cette fois-ci mokili okosambwa sikoyo mutakala na salite wana nyakos nde mayebo oyo toliaka okomona imbecile ya mwasi sakana na ngai nayebisi yo sakana na ngai peti naozela yo leka sikoyo finga komona nga yo okekosela bato okekosa makambo okekosa makambo mwana bato mwana bato Thierry Jama joga mboka Thierry Jama joga mboka amona Dani Bokombe na ba, na ba émission amona Dani Bokombe ndenge ba émission esalamaka amoni Dani Bokombe ah maître nasepela na Dani Bokombe ah ngai nabeteli Dani Bokombe lisolo nabeteli yo ngai nabi leti petit sœur petit na ngai oyo asepelaka na Dani nayebi toyebisi Dani Dani Bokombe abi ah bon problème ya nango te azali kaka moto toomona mpe tolie tomeli eza nango kaka na cadre ya vie Dani Bokombe ayebi Djogo te Thierry Jama Djoga mboka te. Dani Bokombe le Djoga mboka ayebi Dani Bokombe te. Bamonana te, bakutana ata mokolo moko te na vie. Mais yo osali direct nyonso ta libola, obandi kofinga Dani Bokombe ke ono maître gauche droite na oyo mine bima na pesa ye pire petit na ye moko boye Djoga mboka alala Dani Bokombe. Mpo nini okosa biloko ya boye? Ozosambwisa reputation ya mwana bato, mwana bato na famille na ye, obebisa reputation na ye. Mpo nini okosa biloko ya boye? Parce que na kanda no petit. Okina na kanda na yo petit. Keba na omoni cette fois-ci na losoka na maître. Na omoni na Paris, ah, mukonga na okuta na Paris, na banzonga na bino bokendaka wana, petit nga na oluka yo. Na kolakisa okende mibali ofingaka wana, nga gauche droite na kosukisa yo, na kobeta mobali no na yo makofi, ko mobali na yo so ayebela ba maître, tokuta siko ba maître. Lokola ofingi maître Jérémie, tokolakisa bino mibali, nga na maître Jérémie tokolakisa bino ke toza ba maître. Tolakisa bino ke na Paris awa tona ba master ba maître. Nyama idiot ya mwasi. Yo mwasi yo, yo yo mwasi yo. Petit keba na yo. Ah. Nga na mwana matete original petit keba na yo. Keba na yo petit keba na kombo na ngai. Mokolo koyoka su kombo na ngai petit o sentir ngai. O sentir ngai mokolo su kombo na keba ya mbala suka. Donc monde entier bolimbisa euh, nayebi ke na blessé bato ebele na blessé ba famille na blessé ba mi na blessé ba petit sœur ba petit frère na blessé bato ebele oyo ebele bapesaki ngai baconseil bapekisaki ngai naleka te mais esengai naleka bolimbisa nga soki na déborde ba langage bolimbisa nga mais esengaki naleka mpe mwana mwasi oyo akomi odéborde trop kofinga bamama bato mobali oyo abima na yo jamais kofinga ye mwasi oyo abima na yo jamais kofinga ye comprendre mais du coup ntango edéborde moto mosusu faut korépondre ye donc soki bonga naleki esengaki mwana mwasi nakebisa ye Donc oyo ya mona eza elombe ngai nakoleka su te mpo nafinga naloba me naozela ye afinga ngai cette fois-ci lokola mokili mobimba bakokitisa yo te ngai sikoyo nakozwa sikoyo oyo ekokitisa yo nzoto wana oyo ozomona ki vrai chéri oyo epikama mipiku mipiku ngai sikoyo nakobimisa wana internet nakobimisa wana internet donc tya na motu na yo omoni yango ozala na ndako na yo e chéri e mampuye nabengi yo na video naza na bavideo wana naza na bafoto wana peut-être omona keno akanganga mokolo nini tika na rapele yo omoni yango nakolela na ndako nino olandi e chéri e mampuya mampuya wana nabengi yo na video na video naza nango ti oloba nanga keno e gauche ozwanga bacapture nazwa bacapture mpo nayebaka keno oza mwasi moko ya mbanga dafunaka na bapreuve moko be un jour moko komeka yango oyo ezala ete intervenir nayebisi yo de naozela yo soki amwasi atembe finga su mete jérémie finga su zosiane finga su ngai nakolakisa yo yoka soni ko peti na nga Merci beaucoup. Natiki bino en tout cas désolé. Nana posa conseil ya mutu ta benga nga. Nana posa mutu akomela nga te o mettre pour kosali boye. Donc tango ya ndoko finga nga, mutu moko te oyo apesaki ye conseil. Mutu moko te apekisaki ye. D'ailleurs moni nga pe na leki pona kebisa ye. Nayebi ke famille na nga ba otala video oyo, nayebi ke ba camarades na nga ba otala video oyo, nayebi ke no batu nyonso ba otala video oyo. En tout cas na désolé. Ezali longo vie, vie ekendaka kaka boye. Esengai na répondre ye. Donc voilà quoi. Merci na tiki bino. Ciao.